Mbote, shalom shalom, bisika nyonso bozolanda biso, balandi ya BBW Mass TV. Et ticket nzambe alola apambola bino, bisika nyonso bozali, bozolanda biso. Et oyezali humble serviteur nabino, les bergers basunga, oyo les bâtons de Moïse, oyo amemeli bino, les sous lelo, bonne nouvelle de la part du Seigneur, oyo alingete to partager na journée ya lelo na mokolo ya dimanche ya lelo e bisika nyonso zali ticket nzambe ya lola a yebana ko pambola yo ayebana ko kanisela yo lisusu ya mingi e na pamboli pe lisusu moto yo andimai ko pesa biso espace oyo to ndimi ete to sala musala oyo e papa na biso le PDG Jacques Masaya bisika nyonso zali ticket nzamba pambolo na libota na yo elongo na mwasi na yo mama Ange Amdala oyaza ko soutenir yo nyonso azawa na vraiment pona ko soutenir yo ete okende liboso e tika nzambe alola mona bino pa batela libota na bino e nazo pambola pe lisu moto asimbi machine na sima na machine kuna papa na biso Vladi Masaya bisiko zali ticket nzambe alola a pambola yo. Et na tongo ya lelo pardon na lingete to partager thème moko eza facile et thème wana eza Exode 20 et Exode 20 na ebiete bate ya biso déjà ba Exode 14 ba loba makambo ebele et ba sala nzambo baza na connaissance vraiment koleka ngai oyo moto na telemi liboso na yo to nazoloba liboso na yo et ba luka ko décortiquer beaucoup plus makambo na nzambe et na lolenge nyonso mais nzambe a tie biso en cœur et to partager loko ça très important ya motu ya vraiment makasi et na tongo ya lelo oyo to bengi Exode 20 na kolinga to tanga yango oko comprendre pourquoi na lobi Exode 20 tant to kokota na kati ya mate ya nabiso ya mokolo ya lelo to tangi na mokanda na Exode chapitre 20 kobanda na premier verset et tokiti totangi na kombo na Yesu Christo. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face, et tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont à haut dans les cieux, qui sont à bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. 5. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point, car moi, Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à jusqu'à 1000 générations à ceux qui aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton
bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer, et tout ce qui est contenu. Et il se repose le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni les jours du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu t'a donné. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Tout le peuple attendait le tonnerre et le son de la trompette. Il voyait les flammes de la montagne fumenter. À ce spectacle, le peuple tremblait et se tenait dans l'éloignement, dans l'éloignement. Oui, je crois que Tolandi espace ya lertir na biso na kolinga ke yo potangango esiko zali na ebi eto pe ozotangango na pesi Exode chapitre 20 et kobana na première verset pe na suki na 18. Kuna bazolakisa biso 10 commandements. Eloko nino babengi commandement. Commandement eza ordre moko oyo bapesaka na mutu moko songolo to epai ya supérieur epai ya inférieur na ye pona ko mettre yango en pratique. Alors lelo bato ebele babongoli commandement ya Nzambe lokola ba loi ya Nzambe lokola ekomi tabou. O toza na nouvelle alliance ba loi eza lisusu na efficacité te non. Jésus-Christ a une grâce. Ça veut dire avec une facilité. O ezalaki très fort. Avec une facilité yango nanzela nini yangolu. Ça veut dire eloko ezalaki koboma, eloko ezalaki ko sala pasi, o ezalaki ko condamner directement, mais Jésus a yeka ko facilité mutu à comprendre ko pesa mutu encore seconde chance ya ko luka ko répéter te. Makambo ya salaki oyo lingaki condamné elobi aye pona ko luka ko pesa une chance que mutu à prendre conscience ayeba ke on a salaki lobi ce qui n'a risqué ki kufa cette fois-ci mbala oleki na ko sala ngoli susuté tika Nzamba pambola yo bien-aimé na ko pesa comme exemple moko mwana mwasi oyo ya adultère bakangaki abana ko sala adultère na Jean 8 et Bible lobi ke mwana mwasi tango bakangi ye ba ye na ye balobi ke loi ezoloba ete mwana mwasi alolengo il faut to bomé na mabanga. Normalement loi epekisaki te soki totali bien loi eyaki mpona koluka kozongisa mutu na nzela mutu alongwa na mabe. Loi ya Nzambe oyo Yesu apesa oyo Nzambe apesaki na Moïse ezalaki wana soki olandi 10 commandements ezolobela toujours un seul loi yango Jésus-Christ ayaki kolobela. Jésus alobi ke naye ko abolir loi te mais naye kutu ko accomplir des lois. Azwi loi 10 commandements sangisi yango ekomi loi moko ekomi commandement moko. Commandement ngo nini? Eza amour. Ok, muto ya zana bolingo ya Nzambe. Oya lingi Nzambe. Akosala makambo Nzambe lingi. Akotambola te lolendo Nzambe lingi te. Muto ya zana bolingo na Nzambe. Akoluka kosala oyo Nzambe lingi.
Et tout le monde a été. Na kati dit comment nous avons de la bolingo ya moto na nzambe. Comment moto akoki kolinga nzambe? Et moto alingi nzambe akoki ko profaner comme ya nzambe te. Et na ye kozonga lisusu soko kiti na se. Aye kolobela siko bolingo ya moto na moto. Mais lelo bolingo ezalaka lisusu te. Tozwa loi oyo dit commandement oto balola na forme moko boye. To komisa ngo lokola tabou. To komisa ngo lokola péché. Moïse ayaka na loi. Yesu Kristo aye na ngolu. Yoka na ba français belé na munoko. Boye na ba français belé na ba prédication. Pona ko intimider bato. Côté lisabana na nzambe fallait côté lisabana na nzambe loko est important. Mais tozo ya koluka komema bana na nzambe na libungi. Lelo ko ina bolingo za lisu te na mitema ya bato. Bato balingi lisu nzambe te. Bato bakomi koluka ba avantage na bango. Azo poussa na pene na nzambe pona avantage moko songolo. Ke nzamba salele bolamu kaka. Mais po ya linga nzamba lingi nzambe te. Moko yoka moto azo beta lisolo kete nga na linga nzambe makasi, na linga nzambe makasi. Et Bible zolo bana biso quelque part. Moto nini akoki koloba eta lingi nzambe soki alingi moto yo aza komona te. Olinga nzambe. Est-ce que olingi moto aza pene na yo? Opesela ke ba témoignage ya malamu. Bible lobi na biso ke topesela baninga ba témoignage ya malamu. To lukate ko pesa bango ba faux témoignage. Mais yo pesaka ba témoignage ya malamu. Pona moto. Na ye kolobelo makambo eza facile bien aimé. Makambo eza facile. Eza te ke pona memona ba connaissance moko boye. Ce qui n'a pas dit que ce que mon Job, il était comme ça, il a fait ci, ceci, ndewanande o moni nzambe te. To komona nzambe ndenge nini soki toza la bolingo te. To komona nzambe comment soki toza la bolingo te. Parce que nature nzambe za amour. Lokola comprenait que peuple Israël est si kabauta ki l'Égypte. Déjà vu au bakoma qui mener kune zaki déjà ya mabe ya idolâtrie. Bakoma ko gumba melabikeko. Pe si kwa zo linga mema bango na mboka wana. Batu bagumba melaka bikeko basala ka makambo eza dinete. Yango nzamba nukaki kotalisa bango ke boko ki ko gumba melanzambe mosusu te. Mais lelo yona nga yo to sambelaka. Tala malamu esko gumba melaka nzambe ya solo. Ozoya église. Est-ce que kindoki otiki? Est-ce que nzela ya bagrigi otika? Ogumba melaka? Est-ce que otika kogumba mela biloka mokili? Ozua biloka mokili na place ya ochangu na place ya nzambe okoma ko adorer biloka mokili ke ko adorer nzambe. Bien aimé, nzamba za na posa na yo na ngai. Exode 20. Okoki kotanga kombo ya nzambe pamba pamba te. Okoki nako loba kombo ya nzambe pamba pamba to koki ko gumba mela nzambe mosusu te mais yo koma ko ke gumba mela ka ba stati okoma ko gumba mela ba stati po lobi keteo biso to gumba melaka po yende motame melaka biso intel abotela ka biso oui toza reconnaissant na moto abotela biso Jésus tozo reconnaître ye ke na nzela ya nzamba utiliser ki na nzela ya Marie. Mais tokoki kozwa stati ya Marie te to tsala ngo lokola die to kene gumba melakango. Tokoki kozwa photo wana ya Yesu te to bambi na mire lokola wana za artère a filme za Yesu te. Ba biloko moko ba imagination to tie to komi ko adorer to so ko benga ngoke yango nde nzambe. Ozala kaneke komo ko tia na kati ndako na ozana singa loketo lata na loketo na yo. Okoma ko gumba mela singa wana. Ozo cheneti moko ba pesa lokola pentacle. Olata na kati na yo. Okomisa ngo nzambe. Bien aimé, ozo gumba mela bikeko. Oza mosika na nzambe. Nzamba lobi ete po etaza nzambe aza jaloux. Apesa ka punition de première à quatrième génération. Punition de première à quatrième génération. Pour na bateau baso profaner comme on a. Bateau baso gumba mela bidolâtrie ba komi ko so nzambe, ba komi ko comparer nzambe na babilo mosusu.
tika nzamba pambola yo bisiko zali na lingina ya biso bien aimé linga nzambe na motema na longola babiloko bikeko longona kata babikeko longona binzambi zongela nzambe na bomoi azana posa na yo alingaka yo azana poso prouver amour na yo pa na ye na Proverbe chapitre 8 na 17e verset azolo bana biso j'aime celui qui m'aime et celui qui me cherche trouve na lingaka ba oba lingaka ngai soko landi sika wote otanga na lecture na biso azolo banini alobi poete na yebaka na kopesa punition na ba oyo bayinaka ngai me nasalaka miséricorde na ngai pe natalisaka bolingo na ngai na ba oyo balingaka ngai pe donc nzambe aza na posa ya bato balingi ye ye pa linga biso po atalisa bolingo ne deja ndima kopesa mwana na ye moko Yesu po te biso tobika ndenge moko paza na posa te tolakise bolingo ke apart ye toza na nzambe mosusu te yango lelo mabe komi mingi na mokili po toza na bolingo ya nzambe te tolingi nzambe te tolingi nzambe te tolingi nzambe te tolingi nde biloko ya mokili tolingi makambo oyo eza kofrape misu me tolingi nzambe te nzambe aza na posa ete totalise ke tolingaka ye tika nzambe apambola yo et deuxième partie ya Exode 20 esiko nzambe azolobela bolingo ya mutu na moninga ne mutu okomona mutu asambelaka soko tali bato mitema mabe eza bato basambelaka pe soko tali la plupart ce sont les chrétiens o bazana mabe makasi o bakotisa koyina voire même ekotiti na kata l'église pasteur azoteya mutu ayina ndeko na ye ayina parent na ye Bible ezoloba na biso moto yoyo azwaka soin ya famille na ye taza plus que païen sikoyo yo nzambe azopambola yo me lelo okoma koyina baparent na yo obenga parent na yo noki me soki aza noki alia yo te na ntango ozalaka mwana moke mpona nini me lelo okoli okomi noki akomi noki manke ya bolingo tokoma koboya na kosunga bato mosunga ta mutu ya mawe eza te manka bolingo elonga na mitema ya bato ozomona moya kosunga mutu eza te ozomona ke soki nasungi akokanga vi na nga akokanga bozwi na ngai Bible ezoloba na mokana ya 1 Corinthiens chapitre 13 ezoloba na biso boye ata nazoloba monoko ya sika ata nazoprofetize ata nazosala nyonso nakoki kosala soki nazangi bolingo naza lokola tonneau vide. Tanga 1 Corinthiens chapitre 13 banda na premier verset kita Bible ezoloba na biso moto ya zangi bolingo aza lokola tonneau vide ata nazoteya yo nazoganga awa me naza na bolingo te koteya na ngeza ya pamba tika nzamba pambola yo na kati ya bafamille okomona famille na famille bayokanaka te mpo na nini déjà semence ya sorcellerie ekota na motu oyo azalaka ndoki ntango ozokanisa toujours mabe na vie na yo mabe ndenge bandaka kokomela yo kolingaka beaucoup plus te kopensaka mabe o kutu tata kulutu na tata leki wana kutu babundaki bayaki kosala sikoyo yango wana nde kindoki wana sikoyo esaki kindoki na bango eza ya bango nga naza kati na Christ. Bien-aimé, bolingo esili tozokoka kosunga ta baorphelin te baveuve tozotala bango te moko yoka yo wana 100 jours jeune ya 100 jours soki ya 100 mois okotaka ba jeune ya ba 80 jours me bato bazolela oteya bato nini omona msi ba pauvre baza na kati ndako na kati église na yo opesa bango bakomba banoki okokaka kosunga bango te baveuve oyo surtout que soki mutu akufeli mobali ekomi ngambo bamamo babimi basuki apembe na bapapa na biso bamema ngambo bango nde bakoma bandoki. Bien aimé na ndenge toza kovivre tokotikalaka komona bolamu ya Nzambe te bolingo esili na mitema ya bato pona nini mawe esili na mitema ya bato ndenge papa na biso Toma Lokofa yemba Nzambe apambolo papa Toma Lokofa
Ponini mawesili na mitema ya bato. Tokosuka wapi na lele. Tokosuka wapi mawesili na mitema ya bato. Bato balingi kosunga lisu bato te. Suko linyo sunga mutu. Ozo banga sinota akokangelo. Ozo prefere obwa kabiloko na fulu ke opesa mutu. Bato bazolela bazolala libanda. Bazolala libanda zangi esika kolala mais yo zane peut-être nesika pa kolala koko pesa mutane mozo bange ka koya kobomanga. Bien-aimé, Nzamba zana posa na biso. Nzamba zana posa na biso tozongisa bolingo. Nazo sukisa dernière versée nazo pesa. Na ekite pona peso expérience amate ya na banda kolobaka ba français belé te nga naza congolais na kolobelo lingala pour comprendre bien. Na bi pe bino bato bozola nanga boza ba congolais. Faut bolanda nga bien. Donc comment la bisala sala moko bo bisalela moko boy. Ozomona loka yondo za spécial oza mo santu koleka bato mosusu. Omona te yenda za pêcheur, ya za pe. Tangu ya za muta masumo loko ni nezangi ko pusa na pene na ye pote ya ye. Abongola motema koma lokola yo. Non, bien-aimé. Nzamba za na posa na biso. Pourquoi tozo inana entre nous, to inana rapona nini? Ozo inande kona ya l'occasion de rien. Ozo ina frère na yo ozo ina sœur na yo dans Christ, donc à l'occasion de rien. Ozo ina moboti na ya l'occasion de rien. Bible lobi na biso mutu oyo a lobelaka moboti ni mabe. Aza na bombo ya mulaite. Mais mutu aza ko honorer bango nde bombo ine zalaka mulai. Tango yozo lobela moboti no makama mabe. Ozola kela moboti na yo kufa yebaka yo nde okokufa liboso moboti na kotikala yango zomona lelo ba jeune bazokufa ebele ba mikolo bazotikala pona nini parce que ba jeune bazotambola mabe bazotambola sans connaissance. Mon peuple périt par manque de connaissance. Tozoluka ba connaissance moko boye ya ba théologie ba connaissance moko boye lelo mateyo bakoma ko benga ngo mateya ya kala mateya ya bolingo koma mateya ya kala. Aboti kabiso ba mateya ya kala wana biso toza na posa mateya ya sika. Grâce, ce que sika grâce ezame ko etindo ko ke ko sala masumu. Oba na ko ke sala ka ekobo. Grâce, ne yango eza ko tinda yo ke oba na ko sala makama buzoba tala ndenge to komi ko fingisa kombo ya Nzambe. Pona nini? Grâce, grâce. Te grâce te. Mobeko na Nzambe zoloba amour. Esengeli na biso to lingana. Esengeli na biso to linga Nzambe. Moto azolinga Nzambe, moto azolinga Nzambe akoko sumuka te. Mwana na Nzambe asumuka te. Est-ce que yo ya solo sambelaka ya solo? Olukaka Nzambe ya solo? Est-ce que ya solo vraiment yo? Ote ya kasango malamu ya solo? Malgré ba connaissance no zanango. Tika Nzambe amona yo. Bien-aimé dans le Seigneur, bisika nyonso ozali. Na lingina ye biso ke Nzambe aza na posa na biso. Na bandai ko luka message ni na retransmettre. Na linga ina lobela makambo susu. Mais Seigneur na butu azo bisanga ke lobela amour. Lobela amour. Lobela bolingo bolingo eza lisusu te. Ebele to kokota enfer pona manque amour. Nzamba za na posa na biso tozongela bolingo ya kala. O tozalaki nango. Tolingana biso na biso. Congolais linga mboka na yo, yo lingi mboka no te. O Congo robonga te, Congo robonga yo ndo robonga te. Pourtant yo zo luka malheur à Congo, contraire yo ndo za komila kela mabe. Congo ko bonga yo ndo ko bonga te yo mutolo bakabongo. Boteka Congo ngo kasi Congo ngo to kabulaka mbongo. Soki bateki Congo wa kabula mbongo yo okende wapi? Okome esclave. Moko yo za ko envier poto, za ko envier ba mboka bapaya. Soko talibe ba source na bango mingi eza ressources na bango eza Afrique eza Congo. Bible ezoloba ete Nzamba zoyebisa na Jérémie lobi sambela pona mboka oyo ozokende na boumbu po ete bolamu na bino lipamboli na bino eza na mabele wana esika boza na esclavagisme wana bino ngomna na mboko naza na esclavagisme te. Pourquoi pas nasambela pona Congo na ngai na kosambela pona Congo na lingi mboka na nga tolingi ata bakonza mboka te kofinga bakonza mboka mboka tokopambola maka ndenge nini bolingo tolinga na biso na biso. Congo linga na moko Congolais linga moninga na yo Congolais.
ndeko mwasi linga mobali na yo, ndeko mobali linga mwasi na ona sincèrement. Ba makango zwa ngo siko pona nini? Tango zo zwa ba makango wana zwa kana au bénéficiaire na nini? Au contraire zo ça la perte. Ya solo soko lingi mwasi ko ndimo pese pasi. Non. Luka o zala na bolinga mwasi no, zala sincère pa ya mwasi na yo. E ko za malamu mingi. Bible lobi ete mwasi moko mobali moko qui est kobo na bino komisa bino ba polygame bozwango bo pesa ngo forme ote na koki ko bala basi ata 10 20 mais bango no sona pesa bango bolingo ndenge moko ezalaka te. Bible lobi na biso ete mais un serviteur akoki ko servir de mettre la foi te akolinga mosusu pa koboya mosusu bongo yo olinga bango no so kolinga bango ndenge moko okolinga moko makasi koleka bango nyonso qui est kobo na bino nde yango esali bino ke bokoma ba polygame au moins ça c'est un ministère te manque d'amour mosa ministère azalaka te manque d'amour bien aimé tolingana bien aimé tolingana nzamba aza na posa ete tozongisa bolingo wana oyo asengaki biso linga molinga ndenge milingaka linga mwasi ndenge milingaka linga moboti ndenge milinga ndenge yo moko milingaka salela ye bolamu po ete lipamboli na yo eza pe epai na moboti na yo linga membre ya famille na yo ntango toza koyinana mwa lipamboli la biso ekozala te etika nzambe apambola yo moto oza kolanda ngai nzambe aza na posa ete tochange nzambe aza na posa ete tomona bolamu tika ete bolamu ya nzambe eaccompagne yo moto ko respecter ba loi ya nzambe to ko continuer yango dimanche prochain to kolobelaka likambo amour dimanche to lobeli amour mais dimanche prochain to kolobela pe kaka amour to ko développer ce que to ko kota tina ba profondeur ya koyeba makambo amour. Exode 20 linga nzambe na ona motema no mobimba pe linga moninga na ono ko milingaka okoma kotala mwasa moninga na misu na deuxième regard. Est-ce que oyo zana ya bongi na yo te otala ka mwasa bato okoma kotala mobali ya bato na deuxième regard. Est-ce que oyo zana ya za mobali te ozoluka kobebisaka mwana ya moninga na yo. Est-ce que oyo mwana na oso basali ye bongo komona mwesengo nzamba aza na posa tobengwana tozongela bolingo tozalaki nango bolingo tozalaki nango ya kala yango nzamba aza nango besoin bisika nyonso ozolanda ngai nzamba aza na posa na yo ozolanda ngai na Suisse ozolanda ngai na Belgique ozolanda ngai na Allemagne ozolanda ngai ata baoyo bakolanda ngai na Congo ata baoyo bakolanda ngai na France to wapi bisika nyonso bozolanda ngai nalingi nayebisa yo nzamba aza na posa ete zongela bolingo na yo nzamba aza na posa tolinga nzambe na motema na biso mobimba pe tolingana biso na biso lokola tomilingaka na bongo nde tokomona kemo na nzambe tika nzambe apambola yo e nazangi pe te kopambola lisusu moto asimbi machine na nsima papa na biso Vladimir Masaya pe lolenge moko na caméra pe ezaka kaye papa Vladimir Masaya nzamba pambolo lisusu apeso mayele belé pe nzambe apambola ndako na yo e nzambe alola pambola papa na biso Jacques Masaya o azali PDG ya chaîne oyo BBW Mass TV e lolenge moko pe nzambe ayeba na kosela bino bolamu bisika nyonso bozali na Allemagne pe lolenge moko na Belgique France et na bosani pete Sandrine Tumba bato bazo soutenir mosala oyo et Gisèle Sini et lolenge moko Fifi Frida Sini italienne pe Christelle Sini et Christelle pardon la Rosa na Brésil et na bosani pete papa Tony Nzonzi ba o bazo soutenir mosala oyo ete mosala ekende liboso bisika nyonso bozali nzambe ya lola a pambola bino e na koke pe ko bosana te ko pambola mama ya bana oyo asimbi pe bana mama na biso Ange Nyota Mdala pe mama Soraya mama na Rosie pe bebe ona lingaka mingi
bébé Grazela, bisika nyonso bozali, bisika nyonso bobombami, bisika nyonso bolandi biso, Nzambe alola apambola bino na bondeli. Dieu de grâce, tikete liloba nezo a vie, liloba na ye sala na kati ya via moko na moko, bisika nyonso bazolanda biso, pe bolamu na yo e accompagner bango na kombo na ngwa na Yesu Kristo, azana bomoi, nde lobi. Amen. Nzambe apambola biso, tokutani mokolo ya dimanche eza koya.